2014, nous allons célébrer le 55e anniversaire de la reconnaissance officielle de l'église kibambiste par le gouvernement colonial belge. Nous allons célébrer la création du groupe théâtral kimbaptiste en sigle GTK. Neango bataba maman, nous allons na prédication na mkolelelo na paroisse na biso ya Montréal Anjou. Toyoko sangana awa na sali oyo butoyoka liloba oyo tata Nzambe nkolo Yesu Kristo kwasi motiba ompiangani abongiseli biso mote na biso mukola lelo. C'est maman secrétaire, maman catéchiste, maman Mireille Ngondo Fataki Bolanda. Nde tosengi na motambusi ya nzembo akoka kopesa biso nzembo ya ouverture. Na nsima ya nzembo ya ouverture tokosenga na mama na biso mama Diasivi akoka kopesa biso libondeli ya ouverture mpona tobanda programme na biso. Ye mwana velela tata Nzambi mfumu Yesu ye tata mwana velela papa Kisulokele papa mfumu Mbanza papa mfumu Ndongo mino baoto mumuntu kadi utudundi dingi mpimpa mvimba mwina mvimba timubula yai papa tulifunda da matonde matondo tulombele mpe minlevo ye mwinlevo utulevu kila kadi tumenifanga malulembo zolanga levu kila mpe papa nkituvova bilembolo za yangeye tala uune lumbu kya kinene swama mukati kwa zinzo Kambazi tala kiese mayangi chakala muna lumbukina unu mpe lumbuka kinene papa uzuyindula ni manta kuna Mbanza Yerusalemi mukuma kya kembelela lumbuka kinene papa banzila mpe luyalu banzila mpe dibundu tala niku mudibundu niku muluyalu papa yindula papa ngangena mamingi mulomba ye mamingi muyuvula zayento na bikondo mama ndombe le maneulo lomba ikatuko kwa tsangu ye luvuka Mungu kwa se mwani mwanda pelela amen Amen. Nzambe mungu mosontu tokosimba mokanda ya tata Nzambe nde tokotanga bongo na mokanda ya Psaume 44 2 à 8. Ce qui te suit, nde tokotanga na kombo ya tata mwana pe molimo mosonto. Au chef de chantre de fils décoré, cantique. Ô Dieu, nous avons entendu de nos oreilles. Nos pères nous ont raconté les œuvres que tu as accomplies de leur temps, au jour d'autrefois. De ta main, tu as chassé de nations pour les établir. Tu as frappé le peuple pour les étendre. Car ce n'est point par leur épée qui se sont emparés du pays, ce n'est point leur bras qui les a sauvés, mais c'est ta droite, c'est ton bras, c'est la lumière de ta face, parce que tu les aimais. Ô Dieu, tu es mon roi, ordonne la délivrance de Jacob. Avec toi, nous renversons nos ennemis, avec ton nom, nous écrasons nos adversaires. Car ce n'est pas à mon arc que je me confie, ce n'est pas mon épée qui me sauvera, mais c'est toi qui nous délivres de nos ennemis et qui confond ceux qui nous haïssent. Amen.
tokotanga mokanda na biso ya mibale oyo eza bongo mokanda ya Exode 21 à 17. Soki tozwi nde tokotanga na kombo ya Nzambe Tata Mwana mpe Molimo Mosantu. Mutu ya mokanda elobi les 10 commandements. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison des servitudes. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, ni des représentations quelconques de choses qui sont en haut dans le ciel, qui sont en bas sur la terre, et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles, et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité de père sur les enfants, jusqu'à la 3e et la 4e génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'aux 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras lisusu mwana na yo Nzambe na ngai soki nasalelaki yo mabe tata limbisa ngai nabyangama lisusu mwana na yo Nzambe na ngai soki nasalelaki yo mabe tata limbisa ngai nabyangama lisusu mwana na yo Nzambe na ngai mobikisi na ngande okelaki nga longola ngai na pasi oyo nakomonaka
tata kisolokele lukelo nzambe tata diabonga na kiangani nzambe tata diangenda kontima bino basato ya bule kati na nzambe molimo mosanto papa Simoki Mbangu papa Simoki Mbangu kiangani papa ya yambo na mikoki te na tina kotanga kombo na mosanto po ete nazali mwasi na masumu na kosalaka oyo ya mabe oyo ekosepelisaka yo te de temps à l'autre na koyokisaka yo soni papa na ngonga oyo nasili koponama mpona kolela epai na bino solo papa nde na tata mwana pe molimo mosantu toleki bongo na kotanga mikanda ya matei na biso ya mokolo ya lelo na yambo te totanga yango nde tokorapele mikanda oyo tosilaki kotanga na liboso tobandaki na mokanda ya psaume 44 2 à 8 nde mokanda ya biso ya mibale tosimbaki mokanda ya exode 21 à 17 nde mokolo ya lelo na matin na biso ya le 24 décembre 2014 tokotanga na mokanda ya Daniel tokotanga na Daniel 6 8 à 17 nde tokosote toye kotanga na 20 23 nde conclusion matin na biso tokosisa na mokanda toujours ya Daniel 2 28 tokobandela tolobi ete matin na biso ya mokolo ya lelo tokotanga na Daniel 6 8 à 17 tokosote toujours na Daniel 6 totangi na 20 à 23 nde tokosukisa na mokanda ya Daniel 2 28 référence tokotanga na Apocalypse 22 6 nde soki tozwi mokanda tokotanga na kombo ya Nzambe tata mwana mpe molimo mosantu Daniel comme il les faisait auparavant. Alors ces hommes entrèrent tumultueusement et ils trouvèrent Daniel qui priait et invoquait son Dieu. Puis ils se présentèrent devant le roi et lui dirent au sujet de la défense royale: n'as-tu pas écrit une défense portant que quiconque dans l'espace de 30 jours adresserait de prière à quelque dieu ou à quelque homme, excepté à toi, ô roi, serait jeté dans la fosse aux lions? Le roi répondit: la chose est certaine. Selon la loi de Mède et de Perse, qui est amiable, il prit. En s'approchant de la fosse, il appela Daniel d'une voix triste. Le roi prit la parole et dit à Daniel: Daniel, serviteur du Dieu vivant, ton Dieu que tu sers avec persévérance, a-t-il pu te délivrer de lions? Na mokanda ya Daniel 2. Daniel 2, 28. Monto ya mokanda elobi, songe de Nebuchadnezzar, expliqué par Daniel, vision de la statue. Na 2, 28. Mais il y a dans le ciel un Dieu qui révèle le secret et qui a fait connaître au roi Nebuchadnezzar ce qui arrivera dans la suite de temps. Voici ton songe et la vision que tu as eue sur ta couche. Na kombo ya tata mwana pe molimo
mosantu. Amen. Amen. Tobondela. Na kombo ya Nzambe tata mwana pe Nzambe molimo mosantu. Tata Nzambe ekolo Yesu. Papa Simon Kimbangu Kiangani nasengi bolimbisi liboso na yo pamba te na mikoki. Nzambe tata mwana pe Nzambe molimo mosantu. Toyebi malamu ete lelo ezali le 24 décembre 2014 oyo eza mbongo le 24 décembre journée monene oyo biso bakimbanguiste tokomemoraka la date officielle ya reconnaissance officielle ya église kimbanguiste ya solo na ntango wana ezalaki mpasi avant ke bakokopesa biso date bakokopesa biso liberté ya koprier to mpe koconfesse mpona biso ya kimbangisme liboso ya bato bonso na yango wana biso mpe na mokolo ya lelo biso mpona ya papa Simon Kimbangu Kiangani tosangani na paroisse na biso ya Montréal Anjou mpona kolakisa monene na ye mpona kokumisa ye na mokolo oyo ya monene ya le 24 décembre. Et ezali aussi la dernière fête de l'année oyo bana jeteki epesami na bana jeteki mpona clôturer. Et puis 2014 ezali année ya centenaire ya papa Kisolokele et yango wana fête ya monene oyo ya mokolo ya lelo oyo mpe ezali clôturer année du centenaire na lingomba na biso nde epesameli ngai morumbu ya tata Nzambe nakoka koliesa bino mate ya mokolo ya lelo. Ndenge tosilaki kotanga na mokanda ya yambo na biso tokoyembaka yango ezali na ntina ya mibale ya yambo ezali tobondelaka mpe kokumisa tata Nzambe. Me biso kutu bakimbanguiste tozali na banzembo ebele oyo tata Nzambe akopesaka na biso ezali ete banzembo mosusu oyo ezali kolakisa biso mayema koya banzembo oyo tozali kokumisa ye moko tata molimo mosantu banzembo oyo tozali kosenga na ntina ya pasi na mokili mpe banzembo misusu oyo ezali koteya biso bandimi ye moko tata Nzambe azali koteya biso à travers banzembo. Biso bakimbanguiste tozali riche kasi bana Israel tema bayebaki monene ya kosenga mpe tata Nzambe na banzembo moto ya yambo oyo abandaki yango ezalaki bongo David ye akomaki banzembo ebele na ntina ete ayebaki monene ya tata Nzambe ndenge nini kosenga kosesupplie kopresente basupplication na ye epai ya Nzambe mpona Nzambe akoka kolimbisa ye na mabe oyo ezalaki kokomela ye to mpe kolue Nzambe na badifficulté oyo bazalaki kokutana na yango na bitumba oyo bazalaki na yango to tata Nzambe azalaki kokutanisa bango na bitumba na bamboka mosusu. E bana Israel ndenge toyebi na histoire bazalaki kolonga na ntina ete batenaki toujours na basekret oyo tata Nzambe alakisaki na bango koyemba kosanzola ye na banzembo. Également mpe soki totali na ntango na biso ntango bakoko na biso bazalaki konyokama elongo na papa Simon Kimbangu depuis ba répression ebandaki na état colonial belge na le 6 juin 1921 tomonaki ete malgré bapasi oyo bamonisaki bakoko na biso me batikaki te bazalaki toujours koyemba mpe kokumisa tata Nzambe na banzembo ya lokumu pamba te bazalaki na confiance na Nzambe na bango mpe bayebaki ete elonga ezali na yango na banzembo nzembo ya mokolo lelo oyo tata Nzambe apesi biso na 44 tomoni ete ezali bana Kore nde moto basilaki koyemba yango na signe ya reconnaissance soki totali malamu ete na confiance oyo bazalaki nango epai ya Nzambe bareconnaître ndenge tata Nzambe asilaki kolongola baboti na bango to mpe bakoko na bango to mpe baaye na bango na bapasi na boumbu ndenge asilaki kolongisa bango na bitumba ya ndenge na ndenge asili kotombola bango asili kolongisa bango na babitumba oyo bazalaki kokutana na yango ndenge moko na biso ntango bakoko na biso bazalaki na pasi oyo bazalaki kobeta kokanga na bachaine ntango bakolon balingaki te sango oyo papa Simon Kimbangu azalaki kopesa na ntina ya nkolo Yesu na ntina ete bamissionnaire bango balingaki toujours que sango wana oyo bango bayaki évangile oyo bango bayaki nango na Afrique précisément na RDC na nkamba ndenge ezalaki kose dérouler esika papa Simon Kimbangu azalaki kotenir souvent
réunion na ba fidèle ko bazalaki kolanda ye bazalaki koya na ba région ebele ya 1959 lingomba na biso esilaki koyebana bapesaki biso nzela tokoka kosambela na liberté de façon officielle totala pasi eutaki wapi mais kasi ezali mpe lokola biso lelo na mokanda ya psaume 44 ndenge basili koyebisa na biso ete bana ya Corée bazalaki kobelela tata nzambe basengaki bareconnaître ndenge tata nzambe alongisaki bakoko na bango na bitumba ndenge tata nzambe alongisaki bango na mikakatano nyonso bakutanaki na yango ndenge adelivraki bango na maboko enemi na bitumba nyonso oyo alongisaki bango biso mpe lelo ezali elonga oyo bakoko na biso bamoni pasi na ntina ya lingomba oyo kino gouvernement ya État Congo, ya État indépendant du Congo, bakoka kondima kopesa bakimbangiste nzela ya kokonfese foi na bango officiellement esika nyonso oyo bazwamaki elongwaki likambo te bazalaki kosambela en cachette kobombana na ntina ete bamissionnaire mpe bacolon balingaki te oyo bazalaki koconfese foi kimbongisme bakoka koexprime yango devant tout le monde na yango ezali esengo mpona biso mpe lokola tozala na esengo wana to reconnaître eloko wana epai ya tata nzambe ndenge alongisaki biso soki totali na mokolo lelo papa Simon Kimba Mokiangani baetape nyonso tu oyo papa Molimo Mosantu azali koleka na ntina ya misala monene oyo azali na yango na kati ya lingomba na biso ndenge azoloba na biso ntango nyonso ete totia ye maboko mpona kotonga nkamba également programme ya Kulumbimbi depuis que programme ebandaki mais ezali toujours kozala reporté na ntina ete bato bazali kobundisa toujours pamba te kobundisa mpe bitumba ezali kosila te kasi biso ndenge nini tokopesa papa na biso maboko tata Molimo Mosantu ezali nde kopesa ye confiance kolanda oyo yaza kosenga na biso tokokotia yango en pratique ndenge azali kosenga na biso mabondeli ndenge azali kosenga na biso totonga ndenge azali kosenga na biso bolimo mibeko misala nde wana nde tokolonga na yango topesa ye confiance totalela ye papa Simon Kimba Mokiangani mpona tolonga asepelisa biso na mokolo ya suka pamba te na ntango wana na ntango likambo oyo tokozala na yango na ntina ya psaume 44:2 confiance topesa confiance na tata nzambe na confiance oyo bana Corée bapesaki na nzambe yango wana nde tata nzambe akataki bango likambo oyo bazalaki na yango na bitumba oyo bazalaki na yango confiance oyo bapapa na biso bapesaki na papa Simon Kimbangu mpe bapesaki na papa Deni na Nkuntima yango wana lingomba na biso ezwaki nzela mpe ezalaki reconnu officiellement tokoka s'exprimer de façon libérale devant tout le monde koexprimer foi na biso ya kimbangisme biso lelo oyo tozali na opportunité wana tozali na possibilité wana ya kosanga na kobondela kasi ezalaki pasi mpona bandeko bapapa na biso bakoko na biso mpona tozwa nzela ya kosambela lelo oyo ezali esengo mpona biso mpe mokolo wana ntango bango bazwaki yango mpe ezalaki esengo pamba te ezali lokola décharge oyo moto aza nango na kati ya motema kasi ebimi mpona koexprime eloko oyo moto azali na yango mposa oyo ozalaki na yango toujours ezalaki kotungiso na kati otangaki ya Exode 20 na Exode toyebi ete ezali mibeko Moïse mibeko zomi mpona bakoka kotambola na yango bakoka kotia yango en pratique batika banzambe mosusu balanda oyo tata nzambe azalaki na yango mposa na ndenge asilaki kopesa na tata Moïse bakoka kotia yango en application nde bazala bapetwama bazala bule liboso ya tata nzambe ngai na tata mama kimbangiste tozali na grâce wana ntango nyonso culture ya biso ezali esika tosangani batangelaka biso mibeko zomi nyonso wana ezali na ntina pamba te tozokotambola na tata Molimo Mosantu ntango nyonso papa Simon Kimba Mokiangani azali kobelela na biso bana na ye topetwama totambola ndenge ye azali kolinga
na yango wana pe papa ndenge na instauraki ete ntango nyonso tu esika biso tozo kosala culte soirée spirituelle, culte matinale, culte dominicale, journée ya fête mokanda ya exode ntango nyonso ekotanga mpona korapele biso mpe mpona biso tomona nécessité importance nini oyo ezali na miso ya nzambe mpona nini biso topetwama liboso na ye mpe totambola na ye na bosolo tozala ya kopetwama tozala bule liboso ya tata nzambe ya solo ntango nyonso tu ekozalaka biso mikakatano makambo ebele kokomelaka biso pamba te mokili tozali ezali ya masumu kasi soki totaleli tata nzambe soki tomitie na mabondeli nde tokolonga ndenge toyokaka yango na banzembo ntango nyonso ete oyo atikeli biso ezali mokanda ya tata nzambe ezali soirée spirituelle ezali baculte matinaux ezali prière mabondeli mpona tokoka kosejoindre na ye tozala penepene na ye tata nzambe mpona tokoka kolonga na yango na ntina mibeko toyebi malamu ete mobeko ya mokie ezali te nyonso tu ezali important na miso ya tata nzambe na yango biso tokoka kozala bana botosi ndenge ntango nyonso papa Simon Kimbangu Nkianga aza kosenga na biso tokolonga na nini atunaka biso question wana ntango nyonso tozongisaka ete tokolonga na bolingo mibeko misala soki tozali na bolingo ndenge kolo yesu asilaki koloba ete ngai naye kolongola te naye kobakisa te kasi nalobi na bino bolinga tata nzambe na motema na bino mobimba mpe bolinga baprochain lokola bokomi lingaka soki tolingi tata nzambe na motema na biso mobimba ya solo tokotosa mibeko na ye parce que tokolinga te tosala mabe tokosala malamu pamba te soki tobuki mobeko moko ezali lokola tobuki tosepesi tata nzambe te ndenge moko mpe soki tolingi moninga na biso tolingi baninga na biso tokozala jamais na intention tosala moninga na biso mabe na ntina ete bolingo ekokouvraka toujours mabe na yango wana ndenge ye tata nzambe tata molimo santo ntango nyonso aza kolemba te korapele biso tozala bana ya bolingo mibeko misala tosimba oyo papa Simon Kimbangu Nkianga azali kosenga na biso na yango na ntina ya mibeko tozala na banzambe mosusu te liboso ya papa Simon Kimbangu Nkianga totosa ye tosala oyo azali kosenga na biso mpona tolonga topesa ye confiance mpona tolonga na yango na ntina ya mibeko toleki bongo na mokanda na biso ya mokolo ya lelo oyo na mateya na biso oyo totangaki na Daniel ye azalaki moyuda mpenza azalaki moyuda na libota ya Ezekia ye bamemaki bango na bowumbu nde bazalaki bongo kosala na bowumbu na mokili ya Babylone nde bazalaki kosala na ndako ya mokonzi Nebukadnezar baponaki ye na bakamarade na ye basala na ndako wana na esika oyo bango bazalaki bapesaki bango na Babylone bapesaki bango bakombo ya babilonien ye na bakamarade na ye misato Daniel ye kombo na ye ekomaki Belchatar Anania nde ezalaki Shadrach Miskael ye ezalaki Meshach mpe Azaria kombo na ye ekomaki Abed-Nego bango nde baponaki bango parmi bana Israël oyo bapotaki na bowumbu na mokili ya Babylone parce que bango bazalaki mayele bazalaki na niveau oyo bakoki kosala na kati na ndako ya mokonzi Nebukadnezar ndenge Daniel azalaki na possibilité mpe na mayele to mpe mayele na sagesse oyo tata nzambe apesaki ye ya kointerprete to mpe koexplike bandoto wana tokoki komona yango na mokanda ya Daniel 2:28 to mpe na Apocalypse 22:6 nde roi atia ye na mokonzi monene apesaki ye place ya monene na kati ya mokili ya Babylone azalaki lokola premier ministre ye azalaki un grand homme d'état en plus de cela azalaki
moto monene to pe prophète monene ya tata nzambe ye azalaki kote ya bato ebele mpo bazala makasi na nzela ya tata nzambe. Mokanda ya Daniel na Ancien Testament ekokana na mokanda oyo bapesa biso ya Apocalypse oyo tomoni plutôt na Apocalypse ya Jean to pe emoniseli na kati ya Nouveau Testament. Na mikanda wana nyonso mibale ezali kolakisa biso ba révélation oyo ekoya ba secret ya tata nzambe makambo oyo ekoya na mikolo ezali koya na yango wana tomoni esika oyo biso tokuti kotanga na ntina ya Daniel na Daniel 6 de 8 à 17 pe toyaki kosote totangi na de 20 à 23. Daniel ndenge tosili koloba ete azalaki prophète monene na kati ya mokili na kati na bana Israël bakotaki na bowumbu pe na mokili ya Babylone. Sous le roi Darius, Daniel azalaki toujours travailler dans le gouvernement. Bazalaki ba satrape. Les satrapes ce sont comme des administrateurs. Il y a espace moko na mokili oyo esika Daniel azalaki na royaume oyo na royaume ya roi Darius. Ne Daniel ya tonisamaki na ba capacité ebele ya tata nzambe azalaki na niveau mususu ya zilokola ni mususu baka étoile ya tata nzambe. Alors ils avaient causé la jalousie parce que le roi enviait beaucoup Daniel, le roi Darius. Azaki ko sepela Daniel mingi alingaki kotombola ele susu atombola Daniel. Ndene sika wana ba gouverneur oyo bazalaki basaka mususu bazalaki wana aux alentours bazalaki ko surveiller pe ba espace mususu ya mboka ezalaki kosala bango moi jalousie moke. Nde bayaki kokota na nini na lisama na bango pete bakoka kozwa luka esika ni boki kokanga Daniel na mabe. Mais malgré que basalaki nini wana nyonso to baluki ndenge nyonso to bakokanga Daniel na mabe, malheureusement bamonaki esika moko te. Nde bango nyonso bayaki kosangana balobi non malamu ete to le roi Daniel ya kosambelaka mingi to luka baka eloko moko na esika libonde. Nde bango bakendaki proposer na roi Darius que bako défendre dans l'espace de 30 jours que batu basambela te. Na yango wana toye komona directement na 8 ndenge roi Darius a confirmé qui défense wana. Natina ete batu wana batondaki Daniel piège. Baye kotonga Daniel piège. Daniel lié erayoki que et signe décret wana et signamé déjà na mukanda na ya loi ya Mède na Perse. Mais de toute façon lui il a dit ngai na kokende na kosambela nzambe na. Malgré que epekisamaki Daniel atikaki te ndenge bakomi na mukanda ya tata nzambe ete Daniel azalaki kaka kosambela nzambe tongo midi poko donc 3 fois par jour et ndenge azalaki kosala yango auparavant. Total la confiance au Daniel azalaki na yango epai ya tata nzambe alembaki te. Daniel azalaki toujours na confiance epai ya nzambe na ye. Atalaki te que roi topé bato oyo bazalaki wana to mpona kobanga to mpe loi me kasi atalaki liboso nguya oyo ezali ya tata nzambe monene ya tata nzambe liboso na ye importance nini azali kopesa na nzambe na bomoi na ye. Nde tomonaki Daniel malgré tout azalaki toujours kosambela azalaki toujours kokota kosambela tata nzambe. Nde bato wana baye jour mosusu baye kosurveiller bamoni ete malgré que mibeko wana ezalaki déjà signé na mokili na bango mais Daniel a continué toujours kosambela bango bakendaki mbangu kokutana na roi mpona koyebisa ye ete n'est-ce pas roi yo interdisaki bato basambela dans l'espace il y a 30 jours baadresse prière na Dieu moko sauf na yo roi ndimaki kasi tomoni Daniel azali kosambela nzambe na ye en plus 3 fois par jour au lieu que aya kokumisa yo roi. Nde roi malgré tout ça
roi et ça là qui est malade monté mais kasi alina quitté vraiment que Daniel a pour subir punition parce que punition et pesama qui était moto à dans cet espace là ba kotia et na fosse au lion. Alors roi même si elle avait voulu intervenir à propos de Daniel mais si m'a quitté bango basila ki kozwa bakolo ba était loi etikali loi oui loi etikala ki loi ya solo bakotisa ki Daniel na fosse au lion ya solo Daniel akotaki kasi likambo ya kokamwa Daniel malgré akotaki na fosse au lion ndenge ye moko alobaki na répondaki na roi était Nzambe asiaki kokanga atika tindaki ba ange na ye asiaki kokanga Balion monoko na bango bayenga ite. Daniel abimaki tango bayelo binoton bakuti Daniel semble sûr et le comment côté azalaki na bien. Total ndenge ni tata Nzambe monene tata Nzambe ndenge se manifesta que pas Daniel natina nini ndenge ba préciser parce qu'il avait eu confiance en son Dieu. Daniel avait eu confiance envers son Dieu. Nde tata Nzambe alongisaki ye liboso ya balion eloko moko te esalamilaki ye bavandaki kimia kino ntongo etani basali Daniel mabeti na mokili na biso ya lelo totali ndenge bapersécution nyonso tu oyo batata na biso basilaki kosubir ntina ete lingomba oyo ezwa reconnaissance officielle. Il y a solo décret pesamaki depuis juillet 1937 que bakimbangiste topé batu o bazolanda kimbangu bakokite komona bango na nzela bakokite ko exprimer librement que oyo papa Simon Kimbangu azali côté ya bango ezali ya solo bandimeli papa Simon Kimbangu. Dans le temps avant il n'y avait pas l'église kimbangiste mais c'était un mouvement jusqu'à ce que na moment oyo ba missionnaire ba comment qui voit même ko bengana ba to bazaki ko exprimer sympathie envers le kimbangiste bazaki ko bengana bango na ba église na bango nde esika wana bazaki ko yokuta papa diangenda ko ba acte ko suka wapi parce que biso tala batongani biso na bisika tozalaki ko sangana tala bana biso bengani bango na ba classe nde wana nde choix ezalaki lisusu te epesamaki nzela ete lingomba esalama na ndenge bayaki kopesa biso lisusu nzela baanime babolir décret oyo esignamaki depuis juillet 1937 natina ete bakimbangiste bao bazalaki ko exprimer foi na bango na mateya oyo na bapression anti-kimbangisme ebandaki depuis le 6 juin 1921 ntango basalaki tentative ya yambo mpona kokanga papa Simon Kimbangu na basali na ye et ensuite eye susu kocontinue malgré que bakangaki papa Simon Kimbangu lokolo tozalaki na pouvoir wana te tozalaki na droit wana te ya kosambela ouvertement to mpe ya koexprimer ouvertement foi na biso oyo tozalaki na yango na baenseignement papa Simon Kimbangu azalaki kopesa na biso bazalaki toujours kocontinue kokanga bato koboma bango kosala bango mabe me kasi tata Nzambe mpona likambo na ye ezwa nzela likambo nyonso ezwaka temps likambo nyonso to elekaka toujours na badifficulté na ntina wana ye alongisi bana na ye alongisi bakoko na biso na pasi oyo bamonaki nde lelo oyo ngai na tata mama kimbangiste tozali mpe na telemi liboso nazali koteya na ntina ya likambo wana na ntina ya monene ya papa Simon Kimbangu. Parce qu'il y a eu de gens il y a eu de gens qui sont morts na ntina ya likambo oyo mpona nini bazalaki na foi bazalaki na confiance na Nzambe na bango ndenge papa Simon Kimbangu azalaki koyebisa bango ntango nyonso ete boloba eloko te bozongisa eloko te biso tozali bato ya violence te na ntina ete soki violence emekami kosalama moke bango bakozwa raison ete voilà Kimbangu azali koteya bato violence. Or, ezalaki message au papa Simon Kimbangu azalaki kotinda te kino ba répression nyonso esalamaki pendant 38 ans il n'y a pas eu
la violence de la part, il y a un mouvement qui mongisme dans le POC, ndenge ezalaki pamba te ezalaki likambo ya nzambe nyonso to elekaki na kimia pe na nyonso bazalaki kosala yango kaka na mabondeli baza kobondela pe koapproche kosenga kosolola na bagouverneur de façon ke bapesa biso nzela kino tata nzambe ye moko ndenge abongisaki le 24 décembre 1959 apesi nzela na bana na ye bakimongiste bakoka kozwa liberté wana ya kosambela pe ezalaki susu mouvement te directement ekomaki église. Voilà ndenge nini biso tosili kozwa bosomi na kasi ya lingomba na biso tosili kozwa permission mpona kokumisa nzambe na biso lelo oyo tokosekaka lelo oyo tozali na esengo kasi tobosana te bato ebele oyo bakufaki comme le dit 37 000 familles ils ont péri mpona ntina ya likambo mpasi mokimbango nde wana biso tozwi fruit ya monene réponse ya monene tozwi liberté ya koexprime foi na biso na monde entier bisika nyonso tu tozwami totala. Mais malgré tout, mokili kino lelo ezali kondimela te papa Simon Kimbangu azali molimo santu ye wana papa diange dans kutima ye wana papa Simon Kimbangu kiangana kasi nguya wana nyonso tu ezali na ye moko tata molimo santu nde ya kolakisa nda kososolisa pe kolata bana na ye kotangisa bango pamba te le Saint-Esprit a le pouvoir d'enseigner kotangisa biso na molimo ndenge nini biso tokoki kolakisa monene papa Simon Kimbangu mpe ndenge nini akoki kolata bana na ye mpona oyo bazali baponami na ye mpona kososola likambo oyo ezali ya papa Simon Kimbangu. Déjà depuis 2006 papa Simon Kimbangu kiangani a entamaki processus wana conférence internationale au sujet que papa Simon Kimbangu azali molimo santu na yango ngai na tata maman Kimbanguiste on a eu cette grâce que bamonaki pasi bapesi biso nzela lelo tokoka koloba tokoka kovanda na kimia tokoka koloba ete moi je suis kimbanguiste. Quand on va demander tu es kimbanguiste, et bien kimbanguisme c'est quoi, les gens demandent, ils posent toujours ce genre de questions surtout na mikili ya bapaya oyo biso tozali mais kimbanguiste eza lisusu nini wana nde komona ozwi courage wana okoka koexpliquer mutu mais kasi mingi mpe kati na biso de fois on a toujours ces craintes là. Comment est-ce que je peux exprimer cela? Comment est-ce que je peux expliquer pour le monde à comprendre? Toi, il a le pouvoir d'enseigner. Nous sommes des ambassadeurs. Tu es pour représenter papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu qui a na mokili oyo. Na yango wana to sepela. Ezala ki pasi, tant bako kona biso ba mona ki pasi. Et après tout cela, ba yeko sepela le 24 décembre 1959. Malgré bakufa ki mekasi bopasi wana ebosamaki na tina ete tolongi ya soto zalaki kolanda eloko ya pamba te tolandaki eloko ya motuya biso pe ezali ngai na yo mama est-ce que biso tokolonga ndenge bakoko na biso balongaki biso est-ce que biso tokolonga papa Simon Kimbangu kiangani ayembisi na Ijiki il y a le 23 décembre na Kamba ayembisi nzembo faites-moi confiance ngai na yo tata maman na confiance oyo bakoko na biso bazalaki na yango nde tozwi reconnaissance officielle ya lingomba. À la suite de cela qu'est-ce qui viendra? Confiance na biso topesa na papa molimo mosantu papa Simon Kimbangu kiangani pamba te lobi yenda yebi yango ngai na toyebi te nous connaissons notre passé et nous connaissons le présent actuel mais lobi toyebi yango te alors tango ya kosepesa bana na ye to raté yango te topesa confiance na papa Simon Kimbangu kiangani mpona biso mpe tosepela ndenge akosepelisa biso na nkembo na ye. Dans le temps passé, papa Diangenda, quand il a eu en charge Nzela ya kokamba lingomba, le but principal n'est pas qui a auparavant ezalaki ya installer d'abord l'église. Tozui reconnaissance officielle. Alors il y a eu encore de manœuvres. On est en train d'expulser les enfants, on est en train d'excommunier les enfants dans les écoles. On est en train d'excommunier tant de gens. Bisika bazalaki. Alors papa Diangenda construit ba école, to construit ba temple.
na batemple construire temple ya matete nyonso wana ezalaki na nzela papa Diangenda. Kasi lelo oyo il faut biso mpe toconstruire baconstruction oyo etikalaki mpona mokano ya tata Nzambe ekokisama. Tomoni ndenge papa Simon Kimbangu Kiangani ntango nyonso azali kobetela biso sete. Papa Diangenda, il avait annoncé cela déjà que dans le jour viendra, dans le jour à venir, le Kimbangiste a opportunité wana bakotonga musée. Yango wana tomoni papa Simon Kimbangu Kiangani a lancé appel wana un musée. Papa Diangenda toujours dans l'histoire du kimbangisme, il a dit dans le jour viendra. Bakimangiste tant que une opportunité wana tokotonga ba temple où ils a modernisé. Tomoni na ndenge temple na biso ya kamba etongamaki soye moko papa Simon papa Diangenda Nkutima pito tozongi lisusu temple ya Bukama papa Simon Kimbangu Kiangani asilisi yango ezali bien modernisé. Oh mokili ya RDC bazali koloba il faut toujours suivre l'exemple de kimbangisme parce que on a tant entendu depuis longtemps. Depuis tant papa Diangenda azalaki toujours pour ça la œuvre ya boyo et etika ezo aussi la tête yelo bazo ça moto ko kende nkamba mbali bosa kende nkamba lobi na yeba teke nkamba ezalaka boyo kamba ezali lokola ville kasi totala nyonso wana Nzambe molimo santu akiti na avandi na biso bato alingi asepesa biso kasi pona to mérité yango nde azali kosenga na biso to sala pe to pesa e maboko na yango wana ngai na tata mama Kimbangiste oya motuya ezali pona ngai na yo tolonga pona ngai na yo tolonga na etumba oyo tozali na yango na période oyo tozali na yango na papa Simon Kimbangu Kiangani ezali na kopesa ye confiance nde tokolonga nde tokozwa oyo Nzambe abongiseli biso nde tokomona bisengo oyo papa Simon Kimbangu Kiangani abongiseli biso ndenge ye moko ayembisaki yango faites-moi confiance ndenge mpe biso tosengi na mokolo ya lelo message asili kopesa na biso topesa ye confiance ndenge totangi na mokanda ya Daniel azalaki na confiance na tata Nzambe yango wana tata Nzambe asilaki kokanga minoko ya balion basalaki Daniel mabete ngai na yo mpe lelo topesa confiance epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani nde epai na ye nde tokolonga nde epai na nde tokolonga mikakatano ya mike oyo nyonso tozali komona yango minene mpona biso ezali mike liboso na ye nde tokolonga topesa confiance epai papa Simon Kimbangu Kiangani nde wana tokokende na kulumbimbi topesa confiance epai papa Simon Kimbangu Kiangani nde wana tokolamuka na laiswa mpona tolonga ezali se na ye moko tata molimo mosantu nde tokozwa lobiko oyo nyonso tu Nzambe na biso asili kolakela na biso na yango ndenge tosili koloba na ntina ete Daniel azalaki na kondima epai ya tata Nzambe nde tata Nzambe akangaki monoko ya balion nde ndenge moko mpe na biso confiance na biso malgré badifficulté tokokuta na yango foi oyo toza na yango epai ya tata Nzambe kondima oyo tozali na yango nde biso tokolonga bayini na biso na se na ntango nde biso tokolonga tokozala bilombe ya papa Simon Kimbangu Kiangani ndenge azali koyembisa yango uta ane ya centenaire ebandaki na yango oyo tata Nzambe asili kopesa biso na mokolo ya lelo tokoka kozwa bisika kati na biso tokoka kosalela yango na kombo ya tata mwana mpe molimo mosantu amen amen tosengi tokilema tobonga. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien, pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartient notre ciel, que le règne, la puissance et le gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. amen Loué, c'est loué, et c'est loué de toi. C'est loué, c'est loué, c'est loué. Monongele, nous allons.
pangulwa menga longo ilu sisili luto mabwana lulunda mambu mabe si mutu kufuta ko seluwe zola sipu bisalu kalu yoiko Konsokanunga koguna kizoba kyali Maman Mireille Fataki Ngondo. Première partie de la mission ici, nous allons connecter directement la deuxième partie, notre bengi partie sociale. Donc on peut ça communiquer, on peut ça voter. Tolala. Bongo na deuxième partie na biso ndenge tozali koloba ete tosisi première partie na biso ezalaki bongo partie liturgique nde tokei na deuxième partie oyo eza bongo partie sociale ntango tokopesa na communiqué mpe mbote
moto ateyi biso na mokolo ya lelo ezali bongo mama catéchiste mama Mireille Ngombo Fataki atangeli biso na mokanda ya psaume 44 2 à 8 nde mokanda ayekotiwa mokanda mibale na exode 21 à 17 nde mateya mokolo ya lelo atangeli biso na Daniel 6 8 17 asotaki azwi na 20 23 pe na ekosukisa bongo na Daniel 2 28 référence ya mateya na biso ezalaki na apocalypse 22 6 mama na likambo ezalaki ete tozala na confiance pe foi na biso na tata simokiangani mpona tokoka kolonga na ekeke oyo ya mingi na yango po tata nzamasi kopesa na biso tokoka kozwa yango ezwa esika na mitema na biso toyamba yango na nkombo misato na nkombo ya tata mwana na kombo ya nzambe tata mwana mpe nzambe molimo mosantu toleki bongo na ntina ya bakommunike il y a le 6 avril 2015 mpona kokula ya bana na mokili na biso awa na Canada na yango wana tozali kosensibilize bana na ntina ete tokoka komonana mpe kopesa na bakommunike na ntina ya baoyo bazali kolanda malongi kozwa contact na mama na biso na Ottawa mama Abe mpe na mama catéchiste ngai moko mama Mireille na telemi awa na yango tomibongisa mpe na mabondeli ndenge papa Simokimba Nkiangani azali kosenga na biso ntango nyonso butu tosengi na bajunior mpe bamama nkengi bakoka kotelema topesa bango mboti musique s'il Kimbangisme oye! Oye! Toka kopesa espoir ya lingomba mbote pe liso ya lingomba mbote na kombo ya tata mwana mpe molimosango na kombo ya tata mwana molimosango nde toleki bongo tosengi na banganga nzambe tata mama longi mpe tata mama selo bakoka kotelema bapesa biso mbote musique s'il vous plaît. Oye! Tikati toka kopesa banganga ya nzambe mbote sengo na kombo ya tata mwana mpe momosantu na kombo ya tata mwana momosantu nde toleki bongo tolingi kotelemisa liso ya papa Simokimba Nkiangani na mboka na biso ya Canada nde tosengi na le reverend pasteur papa Patrick Fugankanda akoka kotelema topesa Papa Simokimba Nkiangani, oye! Oye! Papa Simokimba Nkiangani, oye! Oye! Papa Simokimba Nkiangani, oye! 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 Papa Simokimba Nkiangani, molimo santu! Ebeto bebeto! Bien! Kozala nzambe na biso! Ebeto bebeto! Bien! Kozala nzambe na biso! Ebeto bebeto! Bien! Kozala nzambe na biso! Azali wapi na kamba tika ete esika nzambe na biso azali akoka komona ete mwana molimo santu osengi
Munamkumbwa seye mwali mwanda velela tata nzambi mfumu wetu Yesu Kristo papa simo kimbangu kiangani matonde vudi bange nzambi eto nge utulundidi mvua mvimba utulwa kisimulu kia unu kia le 29 décembre 2014 55e anniversaire ya indépendance ya lingomba na biso papa kitulina mvua mulu kia unu Pito bani ba tuizida fuleki papa. Malgré ma soumeto quand nous tu sa fuleki. On a dit tu lombele lemvo endoloki papa ou tu lemvo kela mami masuma tu sala tamza onto. U tu sukula u tu vele lisatu akalaban longo kadi di bondi longo musala mu di bondi dit foti kalaba vele la tu kaban longo. Lombele lu vomu la kala mu nituzeto la kala mu zinzozeto lu vomu musipara za onto munza yavima filiba kubana ba kubena lombele lu vomu. Nous voyons qu'on a Yerusalemi, nous voyons que Fulbia Onson, nous avons Vimba, tout cas Congo, Angola, Congo, Kinshasa, Congo, Brazzaville, Afrique, Europe, Amérique, Asie, Océanie. Mon amour, c'est moi, ni moi, Amen. Amen. Na Congo, les amis, tata, moi, la paix, tata, molimo, mon centre. Nous allons continuer, na kopesa na mbote, tokosenga, na mama Nabiso, mama Mireille Fataki Ngondo. Ye nde akotelema azali mwana nkole to pesa yembote tokosenga pe nzela moko na mama na biso mama Eve Dimbwindi ya Sivi ye pe atelema na biso bana nkole biso tozalaka na esengo soki tomoni ba oyo ba descendance be bango moko o bamonaki pasi na tina likambo ya tata Simoni oye Ngama etunae onga kana votu kangama kangama toko kangama lisusu te lelo se lelo tozwi kimpwanza na biso 55 ans eleki lelo tozali le 24 décembre l'an 2014 totomi na esengo totomi na nsai topesa bandeko na biso mbote na ko pesaki indépendance na lingomba na biso elingo lobake yo mwana tata Simoni Kimbangu okokanga lisusu te yo mwana tata Simoni Kimbangu bakolia yo lisusu te lokola bampese lingomba ya tata Simoni Kimbangu l'église kimbanguiste et commis l'église universelle. Ndenge yemei papa Simoni Kimbangu alobaki na 1921 tango ekoya lingomba ekozala moko mokonzi moko yemei papa Simoni Kimbangu kiangani pe munoko moko. Natina wana pe lelo tozali ko célébrer 55 ans, be 55e année ya naissance be mbotama ya groupe na biso otobengi groupe théâtral kimbanguiste en sigle GTK. Natina wana biso totoni na esengo to matingomba toye awa na paroisse na biso ya Montréal Anjou pona ko yoka liloba oyo tata Nzambe abongisela biso ne tota to yoki mikanda o batangi biso nzemba ba Yuda nzemba mibeko pe na mukanda o ya prophète Daniel ya ngonde batangi biso mkola lelo mama na likambo ezali netoza na elikia epa Nzambe na biso papa Simoni Kimbangu kiangani yende alongisaka bakoko na biso yende akolongisa biso na tango oyo tozali na 4e génération ezali génération na ye lingomba ezali kaka moko oyo lingomba ya nkolo Yesu Kristo po lingomba na biso abengi yango église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial papa Simoni Kimbangu natina wana na mokili mobimba la seule et l'unique église oyo ekotosaka nkolo Yesu Kristo ekosanzolaka nkolo Yesu Kristo tata Nzambe na tata Simoni Kimbangu ezali église kimbanguiste yango AG chapitre 2 verset 18 kuna balobi nini ke na 9e mois nde likambo munene esalamaki na mokili oyo na tina ya lingomba ya tata Nzambe alors biso tocélébraka date fête ya Noël te
et pourtant le 24 décembre. Date wana ezali date moko conventionnelle oyo pape munene ya kuna na Vatican yeli apesa ki date conventionnelle ya le 25 décembre pour célébrer fête ya Noël comme on a le pape Léon Ier le Grand. Le païen bazala qui pour célébrer fête natam le 25 mai, le 25 décembre pardon, na symbolisme c'est le 25 décembre ne ba chrétien ba mona qui peut bango pe fa sepelana date wana na mukolo ya le 25 décembre. Natina wana ba pape belé ba pesa ba date pour la koluka fête ni ba ko sala mais le pape Léon Ier le Grand yene a imposé qui date wana na hiver le 25 décembre va célébrer Noël et puis na été ils allaient des fêtes à Saint Jean Baptiste mais que yébi que na 6e mois ange qui na Maria qui a posé nazé donc 6e mois na calendrier il y a pas juif ils allaient le mois de septembre parce que bango basa na calendrier na bango biso na calendrier romain mais bango na calendrier hébraïque il y a pas hébreu. Premier mois il y a hébreu c'est le mois d'avril et 6e mois ils allaient septembre. Alors sommes allés dans Agé chapitre 2 verset 18 par lui que na 9e mois likamuni de salamaki ya lingomba oye mone na mokili toko lokotanga mokanda wana na tina wana soto lobike 6e mois ezali le mois de septembre 7e ezali le mois d'octobre 8e ezali novembre 9e ezali le mois de décembre. Ok na Agé chapitre 2 verset 18 baluna bisoke na 9e mois na calendrier ya ba juif likamunene ya lingomba et salamaki donc lingomba o ba lobelaki o ezana 9e mois et pas ba juif na mois de décembre ezali lingomba na biso o ezwaki kimpwanza indépendance na le 24 décembre 1959 donc il y a qui se solo na polemeke basakoli ba prophète ba sakola likambo wana na kundima ya kala ke lingomba munene ekobima na mokili lingomba du Saint-Esprit papa Simo Kimbangu kianga. Voilà message muke tozali na wana mukola lelo na date ya le 24 décembre l'an 2014 tozala na esengo parce que ezala nzemba yuda o mama atei biso ezala mibeko ezala mukanda Daniel ezola kisa nguya ya tata nzambe soki biso tuna kundima tata nzambe ndenge bakoko na biso wana kundima na pa ya tata nzambe bazalaki na kundima epa ya pasi muniki mbangu nzambe na biso be biso pe ndenge moko na mukola lelo tozala kundima epa ya papa muniki mbangu kiangani ye kaka oyo atiki biso na le 12 octobre 1951 aye pokobota na Yerusalemi ye kaka pasi muniki mbangu kiangani mama na likambo tozala kundima ndenge mama yebishi biso na pasi muniki mbangu kiangani nde manso tokozwa yango na tina wana tosilisi na message d'exhortation na komisa twabule nzambe tata mwana pe tata molimo santu amen amen na congrès ya sport misala ya Yerusalemi yango nde tozali kolobela ntango nyonso na mois d'avril 2015 tozali na cérémonie ya baptême na Ottawa kuna nde tokosala cérémonie wana yango wana tozala mibongisa tozali na année du centenaire oyo ezokosila dans quelques jours papa Simo Kimbangu qui a le but yesi a fongolé pour na Yerusalemi na mutu asala bilan amibongisa tu vas encore dans quelques jours et quelques semaines des fois surtout comme à la fin de l'année année à centenaire papa qui sologé a fongolé biso tous à la bana bolingo bio komisala na tina wana tokozwa oyo tozana moposa pour tokota l'an 2015 avec plein de succès na komisa tabule nzambe tata mwana tamuli monsantu amen amen kanisi to
Ibambwisme oye! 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 Ibambwisme oye! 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 Espoir du monde, Église universelle. Kamba oye! Oye! Kamba oye! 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 Yerusalemu jamba likunanga tata nami fumu Yesu tata mwana bela. Patron apesi $40 pour la salle. C'est un beaucoup. Ça lui combien pour le tout ça va vite. Tout bon là. Tout ça. Unakumbwase ye mwana ye tata mwanda velela. Tata nzambi mfumu wetu Yesu Kristo, papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Kisolokele, papa Dialungana, papa Diangenda Kuntima seye mwani mwanda velela. Papa Simon Kimbangu, papa Simon Kimbangu Kiangani. Tufuka meni mfutula funda ya matondo kwa nge wanzambi eto, nge utukebele, tukatoya nsikili mvula hii, kula kisimu kukiahu. Tulombele ndoloki enlevo, tulevo kila papa, mwabi asuma salanga, tamza onzo. Tamu ifweni papa, situvutuka kuzinzo, kuzinzo. Tuizi da fuleki papa, tuwidi motulongele mulumkiahu, papa, utusadisa papa. Motulongolo mulumkiahu, tualunda mompe, tuasadila mo, kalima ntangwa nsuka, papa tumuseni. Papa, zei muntu afuleki, mkibita kutoka nasa, mkibi ni mfumu, mkibita kusala mpasi. Munajendo papa, sadisa abana bako, tu sadisa betu awonso. Lombele luvumo la kala munituzeto, to mesa nituzeto, to anape vitu, to mwana masunia. Kadi nitu bela na papa ke salanga saluko. Nitu salanga bisalu, kalanga mavipi. Bika wana mavipi, kabeto bana bako, papa tena fuleki, betu kondo la fuleki. Tulombele luvumo kubani bako, awonso munza mvimba, tuka kuna gata ya Ottawa, kunsi tuvendi kwa Ameriki ya awonso no. Tuka kuna Afrika, Europe, Amerika, zi Oceani, muzipara sa onto mbele luvuamo. Kongo Kinshasa, Kongo Angola, Brazzaville, tulombele luvuamo. Luvuamo kwa bana bakba onso kwa tela meni papa musamu wadige tata mwanda velela boba zolanga Yerusalemu. Kadi mkana nzambi ya nivo kwa boba zolanga Yerusalemu bakutoma nitu. Tomesa nitu zeto. Kutuwana pemba kuludili mvuilu. Kadi kutubakili tuwana isalu devoir mutunga Yerusalemu. Mwanadilo papa chamuni namba kulu endilu yemwilu basi buta tunga Yerusalemu. Kadi fueni papa beto sikuvambana. Mosi mosa fuleki papa wena mambo mankondo ngeye gana kwa muntu mosi dio kisosa afuleki. Kuizi malonga mampamba papa utukubila majama moyo, majama sunya, majama mwanda kwa Simon Kimbangu Kiangani. Mwanadilo papa situvu kabwana situgambana beto baos tugambana. Beto situgambana papa menge kuambane mtuko. Nous fulgence bituko enda papa nge vitantoa la sala kumanyima wakengisa sumilo onza tekalanapi munakumbwa seye mwana ye tata mwanda velela tobele maonso amen peni lo bombote